Vous avez fait apparemment fait balouquin, posez-moi. Est-ce qu'il a bien? La dame qui est ma côté, fait qu'il brille. Connaissez la onde bouillie, ah bon, l'indigne. Et là, il fait onde à bouillie. Bon, tout qui n'a qu'à bon, ouais. N'a pas qu'à ma cam, toi, n'a pas de pitong. Toi, pitong, beaucoup de. Beaucoup de tout sous là, toi, n'a pas de pitong. N'a pas qu'à ma cam. Bonjour, bonjour, bonsoir. Bonjour, bonsoir. Bonjour, bonjour, bonjour. Ndeko Frida, bonjour. Tous attendons, bah bonjour. Bah bonjour, bah mourir, bah mourir. Est-ce que bon monde en a bien? On attend les loups. Tous au lamouki. Bon, on attend la suite. Non, mon ami, non, vous êtes pourquoi n'a mis soit qui mon colon a mis soit tango. Bon patienter mouki. Vous y en avez tant la suite non ni mon. Beaucoup tato sur la yakolo bezali mouki m'a embusé zanga. Maman mouki c'est zanga. Vous y en avez mis tala ah. Vous en avez mis tala. Eh nami moni yangoli. Bonjour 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 bonjour. Bamoure na bamourez bonjour. Boni bino bola mouki bien. Biso la mouki bien angolo. Nzambalo la batel biso. To outi kola mouka. En tout cas, toza vraiment bien. Nzambazo bomba biso. Et qui mina mon arabino awa. Bonjour ya Béa Zakari Toulomba moi si kito kopetaï. Mami la plus belle. Boni bola mouki bien ya. Boni vien abiso Zakari. Vien abiso ya Bogar. Yolande Boma bonjour. Bonjour ndeko. Papa nabiso Thierry Ndoula. Ba bonjour. Tiffany Nzinga de moi-même. Eh Tiffany. Boni santé. Bonjour maman Odette Mbongo. Maman Odette Mbongo ya Hollande. Maman de Tikomenanga ezaka maman de Timbongo oya Hollande biza maman de Timbongo msusu na yebaka te ba kombo pe ekokanaka. Voilà ba mourena ba mourese bonjour nzamba lola apambola bino wana Tiffany nzinga pesingango na anglais good morning. Ah boniko Tiffany obongonanga good morning. Voilà maman Luzikoli bonjour maman Luzikoli na kokota bibola ike video moi c'est atembe. Umela maman Luzikoli boni basanga Cynthia Mbongo sala musala ya beza Zakari Toulomba ba merci ebele. Ndeko Pauline Oliveira, bonjour, bonjour, bonjour. Ah, maman de Timbongo ya Hollande, oui, oui, wananga, ou mele ya chéri Nzambalola Pambola, Odette Mbongo, qui toko makasi Deborah Mokonzi. Bamoure na bamoure, c'est au côté vite fait, to sola, to zatanga, maman yaran a obimane, kalate boebi ke Nicolo, nga so mon naza aero bose ke 10h. Donc kalate naza na bino tamo kie, to za déjà 8h20. Tome harobeta mwa mki ya pongo, abe bongo na bimana nga dizonto lo babongo. Bamure na bamure zibolandara mama Irene Nzambalola apambola bino po na patience, na fidélité, na confiance. Ndenge bobe nga ka Irene Masiendo kitifi bope sarama solo isa la rabien. Kole soumasiya asala bino bolamo. Soki ya koloba ya kolobe zali, ifo to lo ba. Bonjour papa nabiso Thierry Ndoula. Bonjour papa Thierry Ndoula, boni sante, boza bien boni nandaku. Fami mobimba, kimi ezali Nzambalola akanisila papa nabiso Thierry Ndoula. Voilà, bamure. Mourir n'est pas mourir, c'est toujours que solo. La merci à sponsor n'a officiel Betty la patronne n'est pas lui bon séjour n'a qu'à Kinshasa. Merci la meta la brésilienne et vilanga Jansi Bolanga. Bah mourir n'est pas mourir, c'est mais que solo. Qu'est-ce que t'as dit taïmana azali à côté à coucou t'es plus n'a qu'à tika t'erozana moussala arroza pose calaté. Anastasie vita moi si abata papa trésor chou. Eh, pa trésor chou na biso Nzambalola a pambola papa trésor chou motema etazi vita imana ngaso ina nala la jamais sina kanga mis na tika couple dana na maboko Nzambe na bonde la pona ba couple be mais parmi ba couple na bonde la en tout cas papa trésor chou azanga te na tazi vita imana guest chou oh hello auf machen bisschen was a friday okay chou ab heute dann. Ok, tchuss, yeah, fish pass. Bon limbisa. Là, il fait tango. Moutalinga bima, il la kanga kei, mama. Nga kanga tsa kei azana fray, nzo kazo bima. Eh, kei malam, nzamba bate la oranze. Tchuss. Fish arm. Tchuss. Voilà, merci beaucoup, moana, bon limbisa, tous à tango. Eh, babi, je tombe, mon repé pas si. Voilà, toke, va mourir. Maman Irene Ayakabe, nzamba salabino bolamo. Tome kakoso la mou, mouke bo comprenne, maman Irene, maman, nanda koutongo, kalatenga pe, nazo bima, nazo kende. Bande konanga la koti poto so la mouke, kamni tento solo la. À propos de la vidéo, je suis sur les réseaux sociaux, na ebite bino peche bo moni vidéo wana. Et ça, ma kamsou na vie, il faut ko lobe la. Vidéo oyo, esali pasi na communauté.
Biloko msusu na vito sala ango na lo yengete. Bwebi video to lobela eza video oyo buzila. Eza li video oyo ba mure na ba murezi. Video oyo. Voilà. Moni video wana toye ko lobela ngo parce que ba mure na ba murezi botali deja video wana. Eza partage na TikTok. Eza partage na réseaux sociaux na ba Facebook, na ba WhatsApp video wana e panzani bandeko ba moni. Oui, mami la douce, bonjour ma chérie. Nzamba lola pambola bino. Vidéo na epanzani vraiment partout. Loko la mama irani masiandoki aza moko parmi bato balobaka na sepela kina ya koloba likambo parce que il dérangeait nga makasi loko la mama. Na emi nkoswana ba papa na biso na communauté na zoye ba te communauté na biso e komi koloka e komi kindoki. Ba problème na biso nyonso na communauté poto régler yango. Poto zela ngo solution foto na nkaka na réseaux sociaux. Ce qu'on a évité combien de problèmes aussi côté réseaux sociaux et soit pena solution ngo pena ke ya kimia majorité ba problème ni sur les réseaux sociaux que côté et ko makaka mobulu na lobaka eloko moko na zala ka choqué makasi na leki na biso ya mwasi grâce temo lo na otanga kombone azala ko Kinshasa grâce temo abalaka asala mariage ya kitoko mariage ya wow fête ni le kaka bien. Les Cambois grâce te motan e kota ki na réseaux sociaux si ke kende ko panza makambo nyonso. Pourquoi? Bakolo ya malamu bazala ki te pona ko sunga grâce te mo pona libala na ye. Malgré tout ba faute ya grâce te mo to mona mingi azala ki boye. Abimala bana basi oui. Mutu nyonso azaka na le passé. Le kombe sa komisa ke na niveau wana. Ce ke zaki na bato ba ebi Yesu Masia ba ya kana liso na réseaux sociaux te peut-être mo na na lelo anye ko perdre libala na ye. Pourquoi na lo baraboué? Yaya, moi c'est ndumba na Bible abala. Moïse ko ko tika Moïse pa bongwani. Mobali azabu ntasima, ko kipe ko bongola bo moyene azoni pe mobali abali. Na jebi sabino sembo. Moi c'est cause la lele a changer pe bo moyene et pe abali, c'est possible. Tant que lo baka rabbi a changé rabbi so, biso nde batutoza na droit à changement, mais rabbi ne change pas. Nzambe na biso a changé raté mais biso ba to ko changer. Maman irana beta ma soso na pesi bino le passé nanga na poto. Banda na zaka na 13 ans ti le lobo se pe la pe na ngati. Oui, na kata le passé beaucoup ta ba bombe za wana, mabe ezali. Mais tant on a zokola, bino mse se bloke za age, mse se ba folie. Mse se ba milier, mse se ba mbebele ya bomoto. Tant on ta zui conscience e bi ke likambo na osala ngo disusuté. Ba mure na ba mourez bota na nous souki te ba maman bozo commenter ka mega ni souki ekoli souki makasi souki mbela la raté bozo ko misa souki aboy na souki makasi tele makabo souki atana de frisant bande ko la raté ponda me de chinyo souki bozo mon ezab tumba Moïse da pharaon fo na pota ba jeli souki na ela la raté mi souni le ke tele makangi souki mbela ko tapi bilo bozo ko misa ala ndak ba finga souki na ezelo ko tapi souki le ki makasi ko ba mi bani souki me kata na raté tonda ka ngi e ton e kuba ceux qui n'ont pas atteint à défuser les maratés, ceux qui m'agacent le quoi tapis, mais bonjour commissaire, on a mon impression d'avoir des chiens, ils ont beau y a, mais bien bonjour commissaire on cac, ah rien à dire au caranga ceux qui m'ont embêté là, tout l'andalus bien bonjour commissaire, ceux qui n'ont aucun caranga, Camille t'es dans bimbalanga, si tu es bon au sala musala, bah mourir là bah mourir, c'est bon l'andalus solo très bien. Na pesi exemple la grâce témo pona ko lakisa ke réseaux sociaux et meme la ramontu solution te. Ya mona e ko vanda pona ko sonba couple nyonso ya ba congolais et Kinshasa. Yaba congolais Brazzaville, yaba angolais. Pourquoi na cité tous les trois pays wana? Parce que za ba pays otolobana ka langue lingala na facilité to se comprendre ka. Po angolais angolais ya tashoka koli na ngola so comme na poto, so ka kenga otobata mangala akolobane lingala. Ya ona sangisa Brazzaville tolobana na biso lingala. RDC biso na biso na lobara. Na mona ka penza pourquoi te biso ba congolais Kinshasa na ba Brazzaville na ba angolais to swana ka. Parce que ceux qui totali na ba pays Afrique biso misatu wana tozala ka prêt toza pena ndenge moko toza kana bolingo to tika ba distraction quand la Brazzaville la fingi ya Kinshasa fingi ya Brazza angolais bazo finga na ye toza ba pèlerin toza na biso ka bala nzambe biso so ndenge toza bo to tika sia mabelo to kufa na biso ba mure na ba mure zbo lande solo très bien ba papa ya na communauté na biso ba trois pays na tangi Congo Kinshasa RDC Angola
Brazzaville, mibali na biso bo changer comportement. Toye ko solo la boye, ba mama na ba papa. Basi mingi bazana mabala. Ce qui bo remarquer mama Irene bana to koti ané oyo. Nga mona tali kae na ngaya Olga mokunza kabilo. Ma solo mingi na beteza ba couple, ça fait mal. Basi bazo bengana mibali, ezaka ka biso e biso to beti ango trop ané o bana to bandaki. Ba mama, pourquoi les Cambounions sont ceux qui sont couplés na yo? Oza na tendance à quoi enregistrer moi si? Oza na tendance à quoi filmer moi si? Moi si oza na tendance à quoi filmer mon bali? Oza pas mon bali quand tout le monde a filmé moi si. Basi ba filmer mbele pe ekota kadia na resto monaka. Ba mourir na ba mourir na ebi sakabino. Tant oza sa la vidéo, oza s'attendre la nini, c'est que tokota la filmer wana. Tant oza sa la audio, oza s'attendre la nini, c'est que tokoyo kama loba wana. Pourquoi ba couple na biso ya lelo? Eza kaka, soko bengi moutou, boswe na mobali, azo filme moi si, azo ko enregistre, pourquoi neye kolo baboué? Papa oyo, ba bengi na kombo ya kadi, selon kombo moi si na bengi na filme. Papa kadi, soko landa mama Irene Machiendo ki na epo na kusunga yo. Mbala sima, ata soki na mwasi yo boko limbi sana, gloire à Dieu, pardon eza puissance yo liberaka. Soki pe boko limbi sana, toko sala cheme mousousou na vie, papa, ko sala erreur o lisoute. Ya au filmer moi si, toi ya quoi enregistrer moi si. Quel que soit problème, quel que soit salité ya moi si, ndenge toki ki salité na ye, oui. Basi ya salité koleka moi si no bazali. Basi ya salité koleka moi si no na mukila poto baza. Eza la banda msu na poto soko ke ya pesi okara mai, tango tomboli verso la maki. T'as la bâtiment pour moi qui a qui pas mon tuba tout niro liate et tout ça la gêne et prière te à cause de lui passer Charles Makambu à cause de la foi Makambu à l'ouké église mon gamin te continue ma prière à trois jours mais ça n'est la gêne et ça la bande comme sous bande qu'on a ok t'as aucun ça sous qui met au même il lit pas non mon a coca mozo quoi que font au langoté n'ayons mon mutoyé nango au bien zambé sous moi quand sous qu'est-ce la tobi matokindi madame bunga la patronne bonjour monte ma fille tingoma. Bon vient dans la fiotingo, ma santé bien, na banana nga, ça va. Tata moi sa bana madumbunga, nzamba lola, abate la bino, je t'aime beaucoup. Ba moure na ba moure zbo landa li solo. Quel que soit problème, ya yo na moi sinon papa, oko ki jamais ko sa la ba vidéo, oko ki jamais ko enregistre moi sinon, et ko maman sen bazo soana, moi sa so ko enregistre mon bal. Mon bal bazo soana, mon bal azo enregistre moi si. Nenge to moni couple, oh moi sa so benga mon bal y kadi. Mon bal y azo filme moi si, po moi si azali salité. Salité le ki nanda ku mobala zo filmer moi si ba papa na ba mama papa ata ce que lingue dit que moi si na yo kaka il faut filmer ye ce que vidéo na po biso to mona on na dimisi on na réseaux sociaux eza yo o tindela ki bande ko na yo parce que moi sa zo lobake alobaki na téléphone e bolanda vidéo na ya nani alobaki ko filmer na o tindela ko bande ko na ye papa bande ko no ba ko ye ko selo musala nanda ku te. Ngana linga kami balio bazala katengi na koyebi sango bandeko nanga na koyebi sango ba mama nanga yango na bino bandeko kwa mibali tango bandeko no bela kabino masolo ke na ko filmer moi si nanga na ko lakse bino ndenga za salité pourquoi pour pesa ndona yo mbali conseil mbala mon côté ayaya noko ko filmer te pesa nga numéro nenga moko lokola semeki na sole na sunga ke moi si fois la propre to lobite ke moi si za soin comment na penda kwa moi si na logique na vérité za pesa salité. Oui, ce que vous avez salon, na avez loko mbilinga, na avez te bazaka na mwana moko ba filme mulumbu. To bazana na bana msusu na avez dit que salon ya mwa si wana, bande konanga eza pena mbilinga. Mwa biloko partout, ponga de jenda kwe zaka bifunda biloko na linga ate. Toza na poto, toza na ba cuisine zaka na bar mwa. Osukuni ba sani non na machine, to na maboko, ponga la linga machine ite. Na zala machine na lave na ya ba sani pardon na cuisine nanga eza mais na sala ngo rare mo se ndi papa ya pourquoi na zala bana basi na ndap na ese bango fona maboko parce que na sala machine bo me sana mutana tro se ba sala machine soke le ndi peut-être eza ya mobali ndenga bima tonga zonga ra pourquoi ou bien ya mobali tika ba sala ngama ona ngo sokula mais bana nga basi na linga basi machine il faut ba sokula na maboko pour biso na kongonde tinga. Na ebi biso na chasa malgré tout tozaka na biso pe na bozuite na pasi pe ba tapoto ngato ba bazana na pasi se pe tozaka na pasi so ibozu na lo bananga ite mais tozaka na biso na machine na lavete do na sokwe bilamba na maboko oui tozaka na sokwe na biso na maboko ngape bana nga machine na ngeza vwe makutu ya sika pona sela ngo minte banda cuisine ezala mais bana nga ba sukula na maboko kolanda ndako mwana mwasi wana en tout cas tozwa pari ya mwasi te po toza mama
Ba maman photo mi bongisa. Oui, nda kwane zaki vraiment sanité. Ezala ki pena désordre. Asimbe meka ko bongisa ngo mais ezaka ka désordre. To moni ba vidéo la nda bongisa nda ku mais e komi karaté. Po muto ba fini nda ku sanité. Ce ka sali vidéo po ya ko corriger e bi ma bongote. Ao sa la vidéo ya solo, ao luka badra solo, mais e komité. A bongisi nda ku me komité. Tozo a para mutute. Biso pe basi to golo ba photos a kapé propre. Tozo ngone pe ba papa nde mutaza na foti mingi na katia di solo. Pourquoi? Tant bozo soa na yo na mwasi na yo. Oyebi koko sa la guzo bogo filme papa, pourquoi o epargne mwa na te? Et loko pesi ba mama kanda papa kadi o filme mwana bolumbu. Leza lokola yo o pribiye bolumbu ya mwana no ya mobali na réseaux sociaux. Po mwana na zizine e monani. Papa, est-ce qu'on raisonnait tete ngo sa vidéo ke mwana zaki bolumbu? Est-ce qu'on n'est pas na ko défendre mwana sa kadite? N'est pas na ko lobela kadi, n'est pas na ko lobela mwana vraiment papa. O mobala ndenge ni. Ce que nous avons sambui sa maman. Pour ni bolé témoigné la mbaté bokoti à ta chambre. Au filmer ta dans le quoi est à délire na bino. Bo sepela ki bo filmer ne bo sala ba vidéo. Fallait bo sala ngo bo lumbu bino moko. Papa ka dit au solo li mabé. Et là que ça linga pas si bo yebinga ba vidéo mingi ka na réseaux sociaux na lobela ngote. Na ba e abuzo ba couple la poto. Mais oyo pourquoi na la mouki lango tongo? Na lobi non. Papa autant azo filmer moi si moi ça zo lobani azo filmer azo lobani. Nazo filmé na ngate azo wanga mi bala poto pe na lokuta makasi. Azo bazo na meba image mona ni kozo filmé. Mozo wanga na banga nzambe. Jésus-Christ revient bientôt. Papa kadi oza mobali. Nzoto mwana na yo olakisi ngo na réseaux sociaux. Mwana soka pousse na bala tie vidéo ata papa filmé ko na ajo za kabolumbu. Papa kadi o sepela na ote. O sali mabe makasi. Ce que lobi ke yo te muto bimisa ke na réseaux sociaux. Ce que l'obique est, au la qui montou, yaya, confiance est à la canne à Yesu Masia. Ce n'est pas la vidéo si ko est à Bolumbu, la tinde la mo Cynthia Mbongo. Salam, salam, Cynthia, talanga mi pende nenge vimbi. Cynthia, cause on parle à qui si on peut camarade, ne maman yann mi pende vimbi, tande nga komi. Camarade, il ne te ebe tension na yete, vidéo est tambolaka. Ah, bon, bako wende ko filmbo la kisango ba ndeko na yoya famille. Ba semeki, ba bokilo. Eza na mama mokota bala mwana na ye ensi este kindoki. Eza na leya mokota linga le kina ye kindoki. Bandeko ya mibali to bale liboza la kamite mamalamu. Mwase ndoko na koza na bolimbo koza na badefo. Oui, mwase waza salite, a propreté. Metan ndeko na mobala bengi. Aebisho badefo ya mwase nye nandako. Yo seme ki loko la mwasi. Lobane, kadi, tsanga na suwana na mwase nobo pesa ye chance. C'est mon coco sous ma pengaï. Peut-être que si quand on colle maman dans la salita, la qui s'est engagée à l'embater, n'a jamais sa propreté. Non, quand t'as peine à boire, la malam le colle à Béa Zakari tout le monde, moi si qui t'occupe taille, à la qui s'est engagée musala. Pour Béa Sala, on a pas boire l'eau naïe. Koba la moi naïe Béa Zakari na papa Zakari, osa béni. Koko t'as pas boire la bongo osa la béni, na moi n'a rappelé n'a témoignage. Ya Béa Tika ramutu kanaïe. Masendo ki nazan la gare, na rate bisi, na eki na bisi, na tiki mutuka, na kompwete na bungyozo kende piyebe, na keko soko la ba koko nangayi. Yabe ya nzamba pambola yo. Peteto ebi seki mwoka apasan, nengala mute malana ba ki nzambe kanise la mwasi yo. Yabe ya zamba mutu, azamba muta makambebe na vi. Azala maramba salaka. Mazwip sangi masi ya na tiki voiture, pona ke na rapidite, toko mida ya kenze, na lakaye ba koko fona soko la ba koko. Na yuka rebe ya mwase mwa na ngayi awa. Na bina fanda ngana kipena nubana. Ipesa mila bokilo nyo sote. Tango ndeko na mbala zoya kupesa ba raporo ya mwase ni ya kitoko te. Seme kisunga seme kina yoko mwase ndeko na yo. Ngana lobaka eloko moko na vina. Ibi toso na okoma ndokito kimute ambe na kimukolo tono okoma koko. Po siko na zana ngote. Na lobaka na zana antike zone na ngayi. Ndenge bible lobaka na bible ba alman. Mwana moko ya mobali na bibe ya benga mwana na Jésus Christ. Nga pena baka garso na nga na beke aintige zone. Pona nga zelo kola Jésus Christ na nga yi mwana na nga. So ki nzamba sali kangolu. Mwana na nga mobali. Azwi mwasi ya bala na zano na bomoy. Na kola kisaboklo na nga ndenge balala kana mobali na mbetu. Na kosunga epo mwana na nga beneficie na sentima wana. Oui. Na oko sabino te. Na kola kisaboklo na nga ndenge balambaka. Na kolongole komplesa ki kibokilo. Po soki na lakisi bokilo na nga makamba malamu na vi. Soki ake ko pratike benefisa mwana nanga. Eza lokola ndenge moko na mwase leki nanga. Na zakana leki moko na mokili. Bien fe masi andoki.
Bien fait ma siendoki le ki moko nzamba pesanga na moki. Na sa na charge abale ke bilete. Kaka moko. Bien fait ma siendoki. Moi si na ye Linda. Belinda nga na bien ke Linda. So ki aza na problème na le ki na mte so ben aranga. Mais na zora par ale ki na ngate. Nzamba lola likola zomona. E pi na sunga ka Belinda. Mobile na linga. Mobile linga so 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 nga bi. Tika nyara na e so so. Bongo so na gangi ne kokoriko na mutu. Eo ni nakati mte le ki na nga linga aneka so so batumba. Yenge Nicolas so so nga bi tumba na yota mi bale. E loko mwen chien bonzo ni yora mapona ni. Oh. Mwen so mbe belia ka so so na kutumbele ta 3 belia. Lambele so so. Mwen na zo se kanga. Muta sengi ne so so e loka facile. So se se nansu ide yore kelke. Mobile linga so so ndamba e para. Nyenga po mikile e bute nga chè. Fumbre zo nga mutu. Ali nga sosu, leki nga nga sosu na spaghetti. Yo nga mwase, yi gane, yi ketu mba spaghetti na sosu nga bi ya ya. Sale la yi sosu na spaghetti, yo nga mwen cher ma kasi. Do tine mwona kembi nga mbali bongo ya sosu, lambe la kaye bongo. Bande kwa mi bali to sunga, pe ba seme ki na biso. Pona lo bibo e paske na video wana, mwase azo ben nga mutabi, kari baka ko filme, a ro tine lango bande kone. E so ki a tine kwa bande kone, mba bimisi yango, e pesi kaka pasi. E sengwe zate na kata video oyu. Mais ba mouré na ba mourez ba papa na ba maman obolanda ka maman Irene Masiendoki to meka ko revoir koto yo to meka na nuko bongisa kote oyo ezo sala kitoko te to ko so na mouké to filmer to tena réseaux sociaux to ko so na mouké to misi ba audio ezo luki la biso elo kote to zonga na kata li solo kadi obimisi bolumbu ya mwana bonjour tazi vita imana ya papa trésor chou nzamba lola pambola na tazi vita je t'aime beaucoup yaya. Tant que vous filmez moi si kadi, au moins la quitte que bolumbu ya moana ezo moana kadi au pli billet bolumbu ya moana na yomoko na réseaux sociaux. Na minute au moins nous salité nda kuna binote. Pourquoi kana salité ona kadi ola la kana mbetu wana? Eh, au bout il sait que kana salité wana. Ce que salité n'ezara kana nzot nanda kuto nanzoto yomuto yeba. Pour mon bal azo filmez moi si salité yope mon bal oza salité. Toke bongo. Pour moi c'est salité fois na mobala salité. Pour moi c'est ça salité na dédika ka mobala soin a lingaté. Bande ko ba couple mingi na poto so fon li garde-robe na bango. O tali côté ya moi sina kota mobali na ko se note kota ni bale za propre. Na oké na bino tout droit. Na zonge li basi ya poto. To tiki no kadi pour kate no kata. Basi ya poto le même bilamba so na garde-robe za désordre. Na c'est une vérité. Moi si akadi o bongisi chambre placard ici bukana bongo pour nini o bwa ngote na poto bwa kana yango mi bali baza compliqué nga na ville na vanda na loba eloko na kute na couple moko bakabwana couple ande bazalaka na ndimate mbem to finga moi si kalesu gata moi ça la tsebat bakalesu moi si mobali moni kalesu o teza ramon batsaka coton wana e guga yango botsaka ba porter silite bande konanga e guga e kangama makasi mobali wana finga moi si sola masuba kalesu makasi e loko wana vinde konanga nga to papa lobio kalesu e baby teza bien onte baby no funa bwaka bande kona baye mibali pona nini mobese bwana bolingwa ko ndi mona tubuzo bana ki salite na mukoborobo yana a obimisa ngo ya mwana ba mure ba murez kalesu na soutien eze loko ko tike na mobali tante nazo ko sabinote kalesu na soutien ata bozambe tu moko tanga zo mona on faktika la kana ba ai na ye. Moi si a lingi nzoto aza propre bandaka na kalesu na soutien moi si aza propre na kati ya ndaku salon eko za sete mes chambre na cuisine na toilette ifo ezala ok moi si a kadi to kuti ba defo na ndaku no makasi na salon eza vraiment désordre ce ka bosa na mwana na ndeko na ko mono boy ozano pe munene te oza tai ki toko ndeko na mwa si oza pe makasi olo boso ke nde formation ok nda formation 8h 20h ta oui biso ba oto salaka bwe me rela sala mi sala mi bale na bomba ngo te tazi vita ebi me na bunda na ko tourne se bino kamera poto za pitongo ata butu na otika ndaku na ngeza propre. Moi ça le mba musalate. Nga zande kuna nga mosa za na Italia benga nga kombolanzo. Fifi to mola japonaise aibi. Kombolanzo. Mama nga tena ndo mon papier na lota na za bongo. Na na mo pampe sa mo na o changer na za bongo. Bien que na za moins kele, mais la lingeska na za salité za lati. Na mi kumisite na lobika asemo. Mama fo za la soin.
Mi bali bazo mo leso ah vande no ka bongo soutien eza na mo bien te mais mo e te o te se baby fo na bwa kana e na changer mo soutien tant ben eza na mo bien peta na posa o vande o mona ka e mo ko bo so na o singa singa soutien mwindu eza mi to mo na reseaux sociaux mo to sa la ifati singe soutien eza ki pe mo ma ke soutien ko mi chocolat alors sa la bi panganza ba maquillage a makasi mais soutien pembe singe ko ma chocolat basi a poto bwa salité bolimbi sanga salité penzeza to ke bongo salité zali basi to kenda na ba fete ba tie ba sac ba gabana na ba mesa ba fendi ba dior ba maquille tala ba sil boka na porte ya fete to bini sa moko moko to zonga to tande ngo tikinda ko bo baye ba siwana basi ya poto maquillage makasi ne longi na nda ku sune ezate to kende bongo ba papa quelque part ba zape na moi raison mais kadinda me mi raisonner ma be pour filmer comme il a réseaux sociaux après ko vandi sa moi sa bongisa nda Nazo ko sabinote. Akay ko vandisa moi si abongisa ndako. Moi si fois ala ka propre. Moi si fois ala na sola kitoko. Mi bal ba ko santanga nyana ka moi si sola nzoto ni uzan poso ka moi si. Bati ko sola nzoto moi si sola te papa yo ko kango. Soko ko ke moi si kozana posa muko bo so no finga nzoto solo. Ba ma boko tana ba sentiment wana te. Basi a pototo changer. Basi a pototo changer maquillage et l'équipe biso makasi to lingi bilamba ba grifta les reines masando qui na tongo tongo yo a la ti versace et c'est normal hein na tongo na muki baninga bazana peno anga na verchache ndoki pona ke musala nga muta misala mabe tala mutu na tongo mba moko verchache tala mutu munene ira noza mwana mabe air force ana robe de nuit menga da na verchache na zobima buzoba ndeko mwa zobe anga lobini allô bonjour na okatana bonjour bonjour maman. Bonjour, ma mère. Au live, il y a un intervenir. Bolamuki bien, na yo ki mwana. Santé. Merci ma chérie. Loba kasi po ki pe bébé na biso. Loba na ya. Ya la lobby de maman reine par rapport à la vidéo. Et ça la ba en fait, na la yebi ton ton. Na biso to yebi to moni on za grafté. To moni on grafté pour ani. Parce que allô, et ça ningi na biso to yebi déjà. Donc on a eu moi ces années la valeur. Tes ans on est dans les oh, Zela, ma chérie. Zela. Dans la vidéo, tu as dit que tu es un garçon. Je suis très bien. Je suis très, très, très bien. Parce que tu es un peu de moko. Tu es un peu de ma ville moko. Tu es un peu de moko. Très bien. Et ça, je suis un peu de moko. Je suis un peu de moko. Je suis un peu de moko. Je suis un peu tant que nous avons fait pour la couture, pour à l'époque, nous avons invité si il y a des réseaux sociaux. Les gens qui ont fait place à Fandi, ils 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 ont fait place à pour à l'époque, on a invité si on a filmé tout, et ça qui est vraiment ma casse. Et il y a des gens qui ont fait bon? Ils ont fait place à oui. Mais ils ont fait Kadi. Pourquoi on est Kadi? Moi, si je suis Kadi. Kadi. Kadi Chama, on veut qui combine ma pièce. Aoutangola, Kadi Kachama, oui, moi, c'est un tchiné na poto. Très bien, très, très bien, vraiment. On a bandé, on a la lekine à moi, c'est ton femme nana bango, ville moko. Et ça, n'est na yé. Même il est qui n'a moins si, a ça mal, a ça très impolé, ben non, mais même là, moi, ça y a na yé. Ma femme nana n'a pas moi, ça y a na yé, wana. Tant que nana sait la bangonion so, azan endenge na ye, ami balote ba courager, ami ko respecté ba sipi, azan ba jara ba tonto ba za, maman a beaucoup tena nzela, nezat, ah, ma vie opene ba respecté ba leke, ah, petite sœur, ça va, eh, boni santé, ok, yete, petit nana ndeni, ok, ya na obo, azan ba jara bongo, ba, eh, ben mi balo ba zana ki yan ke mingi, azan bongo. Merci. Tozo landa man. Tozo landa on a boké bibi. Si tu wana pas sala e bongo, ko finga yi, meka chance penza nzamba zo lo kwa zo lo kumo. Video nde abimisa ngo pepi. Merci ndeko. Meka yango me ko finga yi ko ibilie ko basi mo sa zo boko, la mo sa zo sala tout sauf rien.
Ezan denge na ye, ako chanje te, ezan denge, meni na Angola, imagine mama mwana na ye, atine na Angola, ba emilia, so banda mou banda kala, mama ye, reneza grave te, lo kwa sali, pe ako kontinye. Merci beaucoup, ezan ba pambola. Pe ako kontinye, lo kwa sali, waneze ki mote mama be, foto boy kote mi bala boy na komunite, mama ye, baze bele, msusu to moni bangoti. Merci. Si on a quoi dire malchance pour vidéo ne bim, mais bah c'est pas le peuple tout ma vidéo là est en cours de téléchargement. Si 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 si, n'a pas audio. N'a pas audio, mais bah comment on sait audio tina ba voiture à bas si y a tiré système audio. Oui, tu as enregistré. Maman retourne en matin matin na ba live kuna na TikTok. Ato lo ba pina ba lolendo nyoso, ba vidéo na ezali RH ba vidéo na ezali. Comment on sani? On se intimider. Na pona na bimisa ba vidéo mutakala. Mina bimisa ba vidéo mutakala asa mobali mabe. Bande ko so ba moni kadi kash ma alingi bo lingati wana vambo lingati asa bongo tala nenga vya mwana mona ni mutaka na video et bien teki video ne comme mele problème et lo ke selling up et lo pa na mama moni parce na sali video yo et za pona so ki kash ma so ki kash ma so ki kadi wana na Rachel so Rachel mo sna ite et lo pepe singa pa si ko mona mwana zo benga mama mama zizi ya mwana ezo mona na azo landa mama et selling up pa si caméra pour filmer. Moi, on a sur avec moi. Est-ce qu'il y a un gars ça bon? Puis ça va botter. Pourquoi pour Emilie moi là bon? Avant moi mon qui maman, regarde que vidéo. Maman Zelanan, Zelanan, mami Zela. Zelanan, au lebel moi en plus va botter. Moi, naza moi na kadide. Avant moi na yeti. Va botter moi. Ah bon? Moi na moko ya mos na Angola. Va botter. Na moi si wasko moi na ce cosa moi na nani? Moi na moi si. Avant moi na yeti, akuche na bana na ye. Avant moi na moi na kadite. Va botter na kadide. Mais papa moi na une fois silica. Ma cambaza de maman, l'obana nous a maramba bien, l'obana. Nzamba Lola. Donc moi non kadia maman Zelana. Maman Zelanga longe banzo tokanga. Moi na oyo kadia pibie mutaka na réseaux sociaux. Ya mukia mobali. Beau garçon wana. Moi na naza moi na kadita za moi na moi sia kadi. Oh Yesu, papa moi no azana poto nini. Papa ya mwana oza na poto nini? Papa oya mwana oba pibi oza na poto nini? Ngai boye. Na ko permettre ex nanga porte mobali nanga plainte. Papa mwana ozwa video wana. Ba pibi ye mwana bo lumbu histoire changer. Eza ki to kwa ta mukiete. No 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 no. Ah nzambi. Il y a pas longtemps au côté libala na Marseille awawe et pas grave za kana mo sahad et za ndinge na kota ka mabala même tant une autre fois na mboka mo mama ya za na mo na ya mukie ya ba à l'époque mo na na azaki na ba 10 ans boy abana linga mo na na tia mwasi yelo ba mo na na tiko singa mo na wana ku maltraiter mama na mo na ke musa mais mo na na za la mana les na ndaku na bango ba tiko ba koma ko loba. Pourquoi vous permettez que moi, non, je la ramène à l'aise, Nanda, moi, non, je la ramène à cause de mon bali na yo. Au moins, la peine à Betty, moi, ça benga, t'as la colonne à Betty, à benga, non, à moi, non, à Kaginda, à la catch, yo, qui est débrouillé. Et ça n'est rien à y être, Kali, à quoi changer, t'es ma mère, ni bali, à boy, il faut que t'aies le melabango. Et là, quoi, ça, les a, t'as quoi, tolérant, côté. Et ça, c'est ma maman. Et ça, ma bé. T'as la caméra matin à ma live, qu'on a abandonné Colobana. Et puis, à ça, l'esco, mais qu'on salit ma bé, aux zones en commis qui tissaté, au loco, ma bête, l'homme en bon côté, mais aux zones, l'homme qui m'a vu deux années. Si qu'on s'en est l'année pour publier, vas-y, admis, ça, balance, tout ça, pour ça, tout mon amour. Maman, ça va pas, voilà. Je ne sais pas si tu as un problème. Mais na pesa ra basio bazana bana na bango conseil. Mobali nyo sote ba koti ya ke na kati ya ndako. Surtout so za bana. Très nécessaire na lo ba eloko trop. Sote olimbi sa kadi amour eza ka vegle. Bo senga na ba pardon. Eza love na bino. Vandi sa e korje. Et puis ex non papa ya mwana oyo. Ata bo kabwa na ba condition nyo son. So ka senga porte kadi. So ki plainte. Tika porte. Asale loko ama be.
ngana ka oyo mwana nanga atana tata bana nanga tukabwana ba condition nyonso se ba pibie mwana bo lumbe pa mobali nanga na o permettre ex nanga ko porter mobali nanga na vivre une plainte ce ka okende akende je m'en fous et m'ta de virjanga ezaki ndoki ba mama to meka kokola to za na conscience na lo bakelo ko trop tant de quoi ko bongisela nga life mama nzamba pambolo tant ki to reso meliti na noté D'accord, maman. Yes, on baguette. Tu es ma kezali kalinga. Moi, salade pimbeni. Bon appétit. Merci beaucoup, ma chère. Kola bomba. On a la remonte. Moussala. Bisous, bye. Merci. Bamoure na bamourez. Na komi na souka. Boyo kinde nde kwa lobi. Nde kwa ebi bango. Très bien. Moi, nane paraza moi na ya. Kadite. Babito pesa mbote na boss. Noelan kunga. Boss. Na kata Allemagne. Viens na Noelan kunga. Boss. Bana bundes. Bosse peli ya tozara na boss na biso Noelan Kunga. Ba mure na ba murezi. Mobala mama, histoire est changée. Kadi tokomo benge mobala mama. Bote andenge life ya na biso biso ni mobala mama apibie bolumbu ya mwana ya mwasi na ye. Ngana ka oyo. Mobala ozo vanda na nga. Atakutu yo. Muto lakingo osombe na nga kinkole. Maluku. Masina na nga beko mayanga. Okende. Et puis, exi nanga, papa ya bana nanga yi. Quel que soit condition to kabwana na ye. Bana ne baza ki pa nanga baza ya ye. Oui. Avant yoye banzo to nanga, ye deja yeba kango avant. Dans l'ekyon esprit. Nandenga bien. Ba ex na biso. Bozara na ba valer quelque part. Atanenga to kabwana ba condition. Boza ba papa ya bana na biso. Ne to zara na bana na bino. Mwa di kamo ma beza fo bo yaka. Wano yeko defendre makila na yo. Ba papa eske boza bozo yo kanga. Kadia sali ma beyi. Aplibie bolumbu ya mwana ya mwasi na yoko noka nisa mwana ne moko nizoka nde mwana ya mwasi na ye eske tata ya mwana o ya mobali bel homme garçon bogar wana zizi ya mwana mwana ni na réseaux sociaux papa ya mwana ana azali papa ato bala okipara mambaba na te zonga ya mwana okipango to senyo na communauté papa ya mwana o fo kipe wana droit kadio salima be ceux qui basebe pa mwana babi yo po boto tika mwana ngula ceux qui mwasi na bali basali mwana no boyo sepela nango au sali ma beba plibier bolumbu ya mwana ya mukie na réseaux sociaux et pas ya mobali ya mama na ye na comme na suka kadi na na commentaire otia te boyo ki ndengo ndenga lobi et puis mwana mwa so so Rachel aza mwa si ma bete aza mwa si kitoko na taipe ya kitoko Rachel aza mwa si kitoko hein ce ba fingyo salité ya ma ezali sa vrai ezali salita sokolaka salita comme propre Rachel ye bande ko gumba bilamba bongisa bilamba ba drapa mbe tu somba ya sika yaya. Oui, tout le monde a sel au côté mibali nanda ku côté mobali nanda ku disons, faut za la makasi na soin. Moi ça do côté mobali za ka makasi na soin. Moi ça zo li kangwa za la ka soin makasi na zo ko se note ba deuxième bureau ba makanga mibali na biso ba le karabiso na soin. Tanga bi ke no za mobali za mobali li bala to na botaka déjà na osa la deuxième vie. Tanga mobali mbala ya ka ba ya ka na lo yengete na ko se note on ba mama nda ku. Bande ko na nga ba sito timba kale son de makambu. Soutien de ma cambie maman ya kana luke tuloko langa maman na openge se binobotika na opesa conseil ma vie ba mure na ba mureze ba si andaku swende leka yaya likamba soutien na kaleson moi de yo moi parfum kiboyo yaya auto sur l'eau pour ma foute ya kwa likoko la garde robe et mata ou yaya fo mbala mona katika sa makolo yango nde makambu ko linga pe mulilite mwinda. Pour bon maquer misu, basse li banda, basse mi te mama be, basse la rassure pour les cabas, c'est un peu maman tolam, kabiso pe mi kolo. Moi, sa kadioza moskitoko, salita sokola, kama e zalina savon. Ma bendo zalandoki, salite si la ka. Salite si la ka na seconde, yaya. Kara li bando la teke panza la moskiste boyan, anga yi boake la mo pek, sa la maquet, bon sanda ku tokos, oza moskitoko sa pe na terre bien. Conseil gratuit na ba maman, abandi ko plibie biso boyom toso la naragumba bilamba la garde robe. Songama. Zoatan, bomi sa cuisine, mi limo nige koti ni bela ba kongole. Eza suye kangi mwako ila taraba unyos, bo keba. Yo mouto salaka mamba tatala mamba ba filma, kayo kanta, yo salaka filma porno yon fele, eh. Keba. Mame este yon zala kosekate. Yo mouto kuma osala filma porno fele na renda ku keba. Eh, na sepe saka mamba li nangayi. Yuzo tebi tata na chambre, parti se tosa to mimo naka. Papa filma anga kobo sanate.
Kolingande za ikulitu sima na mwoko yunane bota maka. Mama Chantal Vita. Mbali kadiwa na zoba ni nazana ba video na upona ni. Ba filmari natangwa sentime. Natangwa go bebe komi babi nisa ba video ki torote. Toko minasuka nga na ke musala. Bon appétit si bolie. Mwa lipeza. Kanga makia mwa salad. Lia na uvieza mwoko. Yaya. Eloke le kiko lia zate. Tokuta ni mbala sima. Tonga sante. Fifi tovo. La japonaise omana erasine. Bonne journée. Bisous bye. Na ke musala bodo. Musala musala. Bye bye.